Combien de jeunes garçons oyebi ke obala ne fille wana te? Combien yo batambwisa tambwisa pa garçon moko à un moment donné ayebi soki ekosimba lisusu te, ana mwasi moko songolo déjà eh, bazalaki nde boye pourtant tofuteli ye ba classe oyoka yango te etudia batangisa ye pa mwana mwasi mais mokolo asisi classe ake porter choix pa fille moko boye ana titre moko ndeti ye atali oyo abanda oteka na mwa coin atanga te ata diplôme d'état aza nango te aza pe mayele peut-être moins mais azolakisa yo bolingo yo mpe olakisa ye bolingo ozoteka na mwa ozoteka na wenze osalaka mwa eloko songo ta mosusu mbongo ya famille na bino ozo aide asilisa classe ozala mpe ata na mwa mobali parce que olingi ye moko asilisa classe akenda koluka fiancé moko aza gradué. Et combien de français tu vois présenter une fille telle que celle-là, ça va pas correspondre, tu vois un peu ça. Il faut qu'il y ait une femme intellectuelle, moi j'ai des relations, tu vois mon travail, tout et tout. Mais travail wana source nango ezalaki mbongo ya étude ya mwana wana oyo azalaki mayele te. Oyo azalaki mayele te. Keba na bato oza na bango. Frère, keba na ba sœur oza na bango. Combien de ba, ba, ba frères oyo ba investir na ba nzoto ya ba sœur moko boye, mais à un moment donné porter choix mobali moko a bien koleko na bozwi. Combien? Combien de déception esalami? Sikoyo awa Josue azoloba bien, alobi bokende boluka bisika parce que boza ba négligent. Bokende luka bisika. So bomoni bisika boya oyebisa nga na osala partage mais bokeba. Likambo osala so batuni yo question mpo na nini ozangi no réponse mais tika na osala yango te otongaka mpo ani pesa no réponse ya kotonga eyala mpo ani oloba nini mpo namonaka azalaka alataka bien te yango natonga est ce que eza réponse bokolata bien te ya yo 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 nini na kati otongaki mpo ani oh, amonaka ye na ye bongo ye na ye ye na ye eza yo na yo oh ah, dadi tika nasukisa tokutana mercredi soki yesu masiya nazalaki mizongeli te mercredi zela okolela na kati ya motema soki ezobima te me motema oyo na kati ya motema so bazwi biloko badoktere batyaka babenga yango ni testoro so batie teto wana awa batie na matoi boye toyoka yango mpena batie na motema toyoka mpena motema no tata mobima me oyo aza matoi ya koyoka sai ah. nakomona kutu ko mpoka eglise ezaka ya eglise soki nga nzambe asalaki nga soda na nga naza mpe likili te biloko likanga nanu parti wana bino nyonso ofanda se me lokola eglise ezaka ndako ya nzambe toza bawumbu tosala nini Eza kaka likambo oyo lokola ye moko nkolo na biso asisi koteya, ayebi ke bato nyonso azoteya baa na de matoyi, ayebi ke ba sourd baza te, mais soki asisi azoloba oyo aza na matoyi ya koyoka. Bongo nani azangi matoyi? Bakata litoyi azongisa, alingi moto nyonso aza na de matoyi na ye, mais ayebi ke ata nateyi bo ngai Yesu Masiya ya Nazareth, mais eza na bato mosusu baza na ba tetu ya kosakana te. Omona concentre nde oyoka. Nzoka makanisi yango na ndako. Est-ce que ero muta nyongo wana sa ye te nde nazozonga boye eglise yango ezosila avant boye. Nkolo topesi yo merci mpo oza Nzambe ya solo mpe ya bomoi. Olobi mokolo ya suka tu rendras à chacun selon ses œuvres. Biso basali na Nzambe, basali na yo, okojuge biso lolenge tozoteyela peuple. Okojuge mpe peuple lolenge ayokelaki. Keyo makaku keba ozowela culotte yo ozala na mukila ozanga place ya kotya mukila tika moto alati culotte yo makaku oza nde nzambe asaleli yo mwasi agumbama ah so auti eglise azongaka boye ah tata oyo molai boye ayoka yango na lisolo moto ya molai Yango moto oyo mpenza atala nde basanza ebimi mama wana kotala te mpo natala fo babalula nga lokola mwana moke botyanga makolo likolo mpo misu na nga emona parce que colonne oyo ya 18 ans ata na médecine colonne oyo egumbama depuis 18 ans qui peut nani akoki koredresse yango nani akoki koredresse yango ata kutu moto yango aza mokonzi ya mikuwa na congo central kolona 18 egumama bamikolo balobi nzete baredresse yango ntango eza mu papa egumami pendant 18 ans ata mokonzi ya mikuwa spécialiste ya mikuwa aosuka Mais nayebisa mutu moko oyo ya yo bagumba esali bamvula ebele. Oyo yo bagumba esali bane ebele. Je te dis ce soir, il y a quelqu'un qui peut le redresser. Eza na mutu moko akoki ko redresser yango. Se kaka loboko. Mukuwa ekoma otosa. Encore esprit impur mutu ekanga ye. Bakoma obendana. Yo moto obandaki kogumba kobenda singa. Soki obendi agumbami lisusu. Obendi agumbami. Tango mwasi a recuperer pouvoir. Alobi Bible elobi il ne pouvait pas du tout se, se redresser. Mais mokolo wana babotolaki pouvoir, mais pouvoir ezozonga, azokɔta na temple na banda oya na ngai na CFC, mais pouvoir na ngai se kenda. Mais mokolo ya lelo nakutani na kolo mpifo, alobi voici tu ne peux pas rester ainsi, voici je te donne le pouvoir de marcher sur cet esprit. Azwi loboko atie or loboko wana ezalaki communication. Yeka yaya moko ayaka nde epa na yo ana ba projet te mpo na yo ana ba projet te ayaka kaka ata mosusu bolambela yango yo oza makasi na olamba bongo otie mpe ba serviette bien omonaka ndire ndako donc ndako na nga na mobali na nga te akendaka na ye ebiso alobi alala wana abimisi yo moto ya baventure alala wana na compte nini obongisi mpe mbetu bien ye mpe alali ta mosusu baza dene moto ya bangozi na butu mpe Wana yo ozomona marie wana po obongisi robe de chambre ya bien moto abongo okutana ata nanga nasunga yo na biso robe de chambre oyo mpo na nani mpo na tonton eh, mobali te me mpo na tonton bien aimé makambo mosusu fo okite Milieu mosusu ofandi nzambe azo permettre te lipamboli no ezala wana ata ozoyoka yango na son ya bien mais lokola miso ezomona te loba seigneur oriente. Soki ondimi nga na o declare awa oyo nionso ayo batu bamona ekufa nga nalobi elala oyoki nga te nga nalobi elala omoni nde oyo bamona ekufa na bandeli nalobi elala nalingi na declare nalobi elala nalobi elala ata bango bamoni esali 20 ans balobi ekufa nga nalobi elala moto ayebi eza pongi eza yesu masiya ya nazareth aloba lazare alali ayaki alamusaki ye alobi jeune fille alali aye kolamusa ye yaya jeune fille oyo mpo na yo ekozala makambo na mabota mpo na yo ekozala mosala na yo mpo na yo ekozala vie chrétienne na yo mpo na yo ekozala visa na yo mpo na yo ekozala projet na yo mpo na yo ekozala kotonga na yo mpo na yo ekozala nyonso ya yo mpo na yo ekozala sante na yo nde baminganga bazoloba se ekufi balobi baselile wana ekufi balobi condition wana esili balobi ndenge ozovivre osuki wana batali famille na bino balobi esili mais je dis que je dis à quelqu'un ce matin bien aimé ya yo nano ekufi te mais eza ya kolala Histoire ekomi pene pene. Mwasi azemi soki douleur eye makasi na 9 mois seke mwana alinga asala Israël ntango akomi penepene na mboka na Canaan nde bitumba eye su makasi. Bien aimé, soki bitumba eye makasi kokitisa maboko te, kolemba losambo te. Ntango omoni nde batyolaka yo, bakomi kotyola yo makasi, seke okomi penepene ya victoire ya vie na na yo. David ntango alembi, la Bible dit quand je suis faible, c'est alors que je suis fort. Parce que l'Éternel aza na biso. Afandi David, Saoul aye na bato na ye bafandi wana na likolo. To continuer bien. Verset 5. Les gens de David lui dirent Bato ya ville Kopema e eza po yoza malamu zala mosika ozwaki nga ye Yesu na yembeli yo Nzambe ya somo boye Yesu e ngai nakumisi yo maloba ezanga te o quand il s'agit d'adorer Dieu. Jésus. Maloba ezanga te o quand il s'agit de mon Jésus. Maloba ezanga te oh, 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 oh. Maloba ezanga te kopema e eza po yoza malamu zala mosika ozwaki nga ye Yesu nayembeli yo Nzambe ya somo boye Yesu e ngai nakumisi yo maloba ezanga te o quand il s'agit d'adorer Dieu. Jésus. Maloba ezanga te o quand il s'agit de mon Jésus. Maloba ezanga te oh, oh. Yo okufela bato, yo nde obonga na nkembo. Yo ofuta talo ya makila, yo nde obonga na nkembo. Yo olalaka te, onimbaka te, yo nde obonga na nkembo. Yo otaka babola, bato bazangi ntina, okomisi bango na ntina, yo nde obonga na nkembo. Oh, patron oyo afutaka ntango alingi, eza yo nde obonga na nkembo. Medecin oyo abikisaka maladi sanke apasola libumu, yo nde obonga na nkembo. Gynécologue ba gynécologue asimbi nzoto ya mwasi te me apesi mabota, eza yo Nzambe na nkembo. Oh. Nzambe oyo afanda na kiti etongama na bato ya mayele ya mokili te, yo nde obonga na nkembo. Yesu Masiya ya Nazareth, nganga asali seremoni ya kobatama, me yo kufa bibliquement, yo nde obonga na nkembo.